Bonjour, bonsoir la famille, ça dépend heure nyonso bozwami, napesi bino ba mbote, c'est Noela TV, ba abonné à Noela TV, la famille balanda Noela TV, napesi bino ba mbote, Nzambe na lola abomba pe abatela biso nyonso la famille. J'espère que toza bien na ngolu pe na mawa na ye. Azokotisa biso na mbula na sika na 2024 donc euh, topesa ye kaka merci abongi na nkembo na masanjoli bagloire ezonga na mboka na ye la famille sujet na biso ya lelo ezali kaka makambo ya bagrace temo oyo artiste na biso fali ipupa amema bango na poto na ba jael show en tout cas toyebi te sorte ya poto oyo bayelaki bayelaki kosala guerre oyo bayelaki kosala promotion musique eleki ya minene awa ba concert ya minene eleki awa eleki kaka wu balobeli yango te me bango baye kaka makambo ya koswana n'importe quoi na kati ya Europe hmm? en tout cas ezalaka te elakisi ke artiste na biso aza na chance te ou eza nini yango ou bien education na bango ya epola wana ya bakuluna bazalaka nango na kinshasa baye koyela yango na poto awa na bagrace na bajael show tozo comprendre te jael show azosala on dirait moto azali adolescent aza na bana te me aza na bana na nsima na ye olie atia mayele na liboso kenda ye awa eza mpo na nini natia mayele mais non ye azosala on dirait mwana moke Mais Carine Mokonzi oyo balobaka ke atanga te asala boye te akomi kopesa bango sous conseil. En tout cas nazotiela bino bandeko boluka koyoka bolanda na bokebi nyonso vraiment bolanda na bokebi bopartage bolike bosabone bandeko ekosala biso bien makasi bozela natiela bino bolanda Carine Mokonzi akomi kopesa bango conseil bolanda. Riachi papa president atombokeli Riachi mobimba papa president wa biso ye kanda emati ye ako desactiver ba visa nionso alobi soki kanda emati nalobi te alobi ako desactiver alobi soki kanda emati ako desactiver sikoyo Popol pe lokola ye mutu asengela ye makangu ne batia ye na liste heure ye pe bagangeli ye nde Popol azongeli makangu Azongi makangu ne alobi makangu yo ba betise nini ozo sala yoka reponse ya makangu nga kutu na osala live te ba loba kaka nde ba loba ti bango moko bao lemba yo abi eh mama oki na okomi bimisa mwasi ya kombo ya munene bongo ozui kombo ya president olati ke abima na yo après ozoloba ke okosala live te oko repondre bango te mobali ayebisi ye soki Likambo oyo nalandeli yango kebima ye na munoko no obosani nga alors avant kutu obanda obosana nga prends tes clics et tes claques bima tika cle ya chambre epa camarade na nga po yo namoni ondire oye nde obebisela nga na cousin na nga par alliance namoni ondire yo nde oye sikoyo nde po obimisa mutakala na nga na miso ya batu namoni yo oye kotanda bolumbu na nga nde na shosho. Toza nao ya kobatama, toza nao na ba secret oyo yo olingi okomisa yango et puis nga naoloba no yo repondre ke o repondre ke oko repondre te donc yo okosala droit de reponse te donc yo olingi makambo baoloba ebima lokola ya solo ke yo obima na praise bazoloba no mpo ozobaki kosala droit de reponse te kanga nao bisaka nao nde akangaki bisaka Aza epa maman leki na bango kuna France heure ye moko amoni ba bloque ye sikoyo mobali aboyi ye nde apelisi live wana bomonaki azo beta beta misu bongo lokola mutu batie ye mayi ya pili pili ezalaki en pleine deception ye na idee na ye alobaki dejà akosala droit de reponse te baloba biloba na bango kuna bakoloba ti bakolemba rumeur wana ekotikala bongo ye asi alobaki bongo. Nde mobali ne mukala popol oyo avier na nga aboyi ye babenganaki ye lobi donc ndenge alobaki aa na problème ya love te problème na love te ebanda ye lobi na pokwa ti lelo boye aa na problème ya love lokola aza pe na provision ya ndenge soit disant boss arodaki ye provision yango pe esila kala te boss aya na kin gracia soit landa boss na kini soit ovandi kote ozeli boss ti debut fevrier nde ozonga boye entre les deux tu choisis un donc baboyi ye or que. Mobali na alobaki nga na bandaki kotalela ye na bandaki kotalela ye de façon que tovanda totala nde tokende toyebi mpe lobi te nzambe mpe akosunga mpe tovandi na biso mpe ensemble me ndenge akie na makambo yango ntina bainternet ngai naa na bamama bana ngai naa na yo yebi poto mboka mokanda ozwi nsima mwasi nsima boye ye ake obimisa bamakambo nyonso kuna banda lobi ti lelo Popol na alali te azui appel ya ba maman bana wesh toi tu veux dober notre esprit toi tu es venu en Europe on t'a donné les papiers moi je t'ai fait des enfants après pour marier tu vas pas me marier tu veux marier la fille en question on va voir on va se péter les clous on va des on va se niquer je vais niquer la race de ta mère on va voir ici on va gâcher les nayebisi yo français eke ezongi Popol amituni eloko nini etindaki nga Natia mwano na liste. Oleka ba maman bana basi gangela popol president kuna pe heure azui appel ya mère ya palin mère ya palin alobi ba jeux wana bozo sala nga moko djuma president alobi na popol tala ba ngambo bomemisaka nga boyeli nga ba chronifuati ba makangu na bino voilà ndenge ba makangu na bino bakoma opota nga kombo na nga sikoyo ekomi sali ale popol mpe na sama mpala ya pela prise nde aboyi makangu na ye abengani afoudre ye à la porte sikoyo babi moto asombela ye bango babiye eya soule tala soule Soule oza soki honorable soki pe ozoluka ba vote yo papa na niveau wana okoma okoki ko se respecter te poni oza na posa omata miniature mwasi no akota miniature po to explique mwasi no musala oyo yo osalaka mbongo wana oza na bato osunga na famille no te na famille ya mwasi no te po ofutelaka ba cochon ba billet po baya awa balobaka soki pe eza makambo ya solo ye soki pe eza lokuta ye ka bino mutu boyebi verite ole bosukisa ata makambo na bino na bino na bino kuna na orchestre boki okotisa kombo ya boss nanga bino boyebi nga te soki moto akokabela nga mbongo tala ata asali mabe nge epa na nge ezalaka bien nga nyonso na bando olatisa kaka bino sule keba Deja nazwa photo no natia na miniature nayoki yo mawa po babi oza soki pe depute ozo luka oposte neneya obi okabela ke nayokeli yo mawa lelo po na neneya a camarade na nga miniature ebomaka nango te mais esengaka kaka komata tous les bandes là de mikala Eddy Ya fiston ya fiston koloke kutu songi songi du monde entier ya fiston yo otonga nga epa mida na limbisaka yo kaka pe pona tonton prince mais c'est pas grave mbala oyo nao na limbisi yo te bino batu bomemela fally betise kobanda na Eddy Mukala moko boye bokoma kombo ne te boya osambwisa Fally bino bokanisi ata biso moko tomankaka Fally wana ba respect biso tosepela na bino bowuti kaka ba mboka boyemba moko bobanda osambwisa leader tosepela te biso tobalukaka mabe neti na minute oyo na okoma wana wario nalatela bino ngono casquette ya wario po president kuna pe deja akomi biso moko ba wario tokata kata ba chronifuati ti na 100 avant nabanda na ba chronifuati na bandi nao na iriashi soki iriashi na bino Eza eloko nini yango bazo mibenga kuna iriashi oyo jael oyela biso nazo kokoloba te pona na bakonzi yo bakonzi ya tufi apart fally na orchestre na mokonzi nini aza na bango nyonso ba bande de kayas boya nao na iriashi ah na banda nao na iriashi bino okomisi fally camarade na bino moto aotobeta trois concert arena chaque concert aochange trois fois bino boyebi apres bilamba wana azolata ya bagelingeli wana boyebi bapris nango bino bomonaka pantalon mwa monene esopa ntina se bino boyebi teke pantalon wana baotongela rieta jupe na elamba likolo tisi etikali batongeli ye robe oyo ekotikala nga mpe mama na bango na se kitambala Boyebi te ke biso nionso toza na kati ya tissu wana bozomona wana azolata ata kaka likolo moko ya pantalon na ye oyo bino bokosalisa ba jeux bongo boyebi mbongo ya bilamba ebimi combien pona 3 arena sans compter les billets hum sans compter les carburant sans compter perruque wana balatisi papa Fally na Turquie wana nde basali ye suki bino boyebi depense oyo esalami wana bino boye na ba makangu na bino baya ko embrouiller president En plein fin de l'annee boye mutu aobeta ba concert aoluka akotisa mbongo abokola famille na ye bino president ye moko alobi tokata kata bino atindi biso ba wario tokata ba golois. Na minute oyo nalingi nalingi moto adistraire nga te. Oyo ozalaka golo wana, nazalaka pour le moment sikoyo la la le 26 2023, non, na gaulois. Soki nasisi live nde e naza na wario, soki nasisi live nde nazongi gaulois. Awa naa na casquette ya wario. Bosakana na bato te. Fally ya moninga ya bino te. Yo edi badi ata liste no, yo moto oyeli bato. Jael akomi awa, onzeye moto bacubi etongama, bato maboma likolo na yo. Yo edi badi ata lisolo na yo na Demer, toyebi yango. Nana Boduga, yo mpe na place ovimbisa mbanga wana, landela no bamemelaki yo mbanda ntina poto. Bozobetanaka bakara na concert, okomi heure nyonso kofilmer na edi, ozonga boye na edi, olala boye na edi. Ta bosakana na bato te, bokie bato baninga ya bino te. Mbanda nyonso azongi Kisasa. Nana asala mpo okita Kisasa, oke olamba malewa, boke kowela mobali na bino kuna. A te ya fiston, yo ozalaka so marié, oketi na kopostuler. Yo moto oyaki na liste ya bademer te. Demer asali elo te. Demer asambwisi mokonzi? Non, asambwisi mokonzi te. Mwana ngo ata azalaka rwandais, alingaki te, mais te, asambwisi mokonzi te. Boya fiston osalaki mabe te nde oyaki na liste ya Demer, mpo Demer asambwisi mokonzi te. Aka mbandana na, c'est pas grave. Ya fiston, yo te, à part Demer, yo liste nopesa ye kombo nani? Yoka ya Demer, eh? Na mwana no asalaka baémission na Demer ya mobali. Yo te, bato boyaki na bato na bino, baotya trouble na baorchestre na obanda nano na bino. Edi kozobazoba, aye kaka na bazoba neti ye. À part edi, nani mosusu atiaki bato? Sule, Sule, yo otiaki nani na liste? Sule, nani aye na compte ya Sule? Nani Sule aye na nani? Sule, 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 na ozwa kaka moto aye na compte ya Sule. Oyo nani oyo? Sule aye na compte ya Manike. E Manike aye na compte ya Sule. Manike, Valdi Tambwe, Alexi na compte ya Sule. Valdi asali eloko te, mwana malamu, on se comporte bien. Oyo wana mpe nani oyo? Alexi, zoba zoba, obandaki kofinga. Ozalaki na Kisasa, bamema poto, bayeni otina poto, ozofinga kaka zoba zoba, yebi eloko ya yosala te. Alexi, lataka baveste, luka mwa mwasi, otika ata zemi avant na président silika désactive bavisa na bino. Tikaka ata zemi de façon que soki badésactive bavisa, mwasi wana abengi so oyo odéclare mwana. Chance eyaka na vimba moko. E eloko nini yango koya ase botemi na Nana Boduga na coin ya avenue, obandi kofinga. Okofi alala mabata, ata alala mabata, yo mpe ezala tourne yo mpo olala bapigeon. So alali mabata, seka okai mabata sentiment bongo, tokomokanga na basentiment ya bato. Bolongwela bato kuna distraction. Luka nde otya zemi, yo lala mwasi. Kofi alalaka mabata, yo lala no mwasi, otya mwasi zemi. Yo na compte ya Sule, nani nani mosusu? Njora aye na compte ya Fally ye moko, mpo Njora azalaka kaka na tembe. Ere atiki tembe, bamemi ye poto. Njora ayaki na compte ya Fally. Njora, yo ozovanda epa Bibi Secret. Siko mbongo ovie bo Jemi Belo apesaki oyo ya 2 mois, olie no yango. Donc Njora, yo ozovanda epa Bibi Secret, olie no mbongo te. Ebike matolo mpe komi na badegré, eh? Oh. C'est pas grave, eya mbongo no atolie. Nani mosusu? Bino boyi na baimpoli na orchestre, bayeba oyo bakisa eloko te, au contraire baye kosambwisa bato. Yo Grâce, yo ye na compte ya nani? Ya Mukala Fally, ya Popol, cousin par alliance. Eh. Donc yo Grâce, ati ozalaki na aéroport na Kini na janvier, bosala video, bofinga nga. Donc ti bofinga nga, Popol azalaki wana. Oyo vie na Popol, moto aobenga me na oyambe te. Non, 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 non. Donc grâce à yo, ti ozosala video na aéroport na Kinshasa, na ozosala video na janvier, janvier azofinga nga. Nzoka bozalaki na mobali no ya Mokala, Popol Mopasula, aomona ndenge ozofinga nga. Grâce ya ndenge janvier ando afinga nga na video no, nga na osisi yango epano te, nga na olakisa yango ka. Popol Mopasula avie na nga, ayebi nga nde nakendaka na makambo. Nga soki moto atouche nga, nalukaka moto alalaka ye. Nakoluka moto aza likolo na ye nde nakotouche. Donc ndenge papa Mupasula ayebaki ke nga na petit ne apermetaki yo ofinga nga po bolalanaka, ce que ako assumer kozala mukala akofingama po ayeba ke telle femme tel homme. Ok po nga na ki impolitesse na nga nanu na manka papa Mupasula te po na respectaka vie na nga mais vu que ye azalaki nanu na aeroport yo ozo finga nga na video na janvier ma cherie t'as pas de problème yo na ofingo te. Nakolakisa kaka mopapolo kimu, nakolakisa kaka popol kimukala osala epa moninga ne mobali oyo ba ba ndeko te akomi owangana na noko ne propre akomi okota na famille ya batu. Nakolakisa kaka niveau ya complexe oyo aza nango, taille ya complexe dose. Naty lokole yo otiaki naye na liste. Naty yo otiaki naye na liste. Baninga bayaka oye poto heure ba feti boye ba concert boye okanga photo na mwasi no mwasi no aza wapi Mary a Mary aza wapi Naty. Bokoma kaka na ba charisme bozoya kaka matama basi tozomona basi te tozomona bana te tozoyeba te bakobenga bino mukala je suis pas mukala mais vraiment Kofax ayaki na compte ya tonton Prince Kofax ayaki na compte ya tonton Prince Ixil Peshanga ayaki na compte aza petit ya Fally depuis Bandal Ixil ayaki na compte ya bana Bandal na compte ya Bandalungwa Naty ayaki na manike ba ndoki. Naty mutu aye na petit Fally te petit Fally ao se comporter bien. Petit Fally banda aye aswani te a manque respect te aoloba ba français na mabe ezo sekisa batu. Soki Naty mutu ayaki na petit Fally felicitations Naty Mutu no oyaki na se comporter bien. Mutu oyo pe atiaki demeure na liste, mbanda nana boduga felicitations na mutu oyo atiaki demeure na liste, demeure pe a se comporter bien. Mais bino batu oyo botiaki gracia, botieli biso jael po baya kosambwisa Fally, babimisa biso mutakala Fally na reseaux sociaux. Avant toswanisa bango tofinga nao bino nao ba responsable na bango iriacha buzoba ya tufi ya ba soso iriachi. Il paraîtrait pe Nana Boduga osepela te nde Grace obwakisa bwakisa bango po ye alingaki akonzaka bango nionso. Eh Nana. Grace aosala nde ba faire ye po oluka nde balala ye na taux du jour. Omoni te abeti kaka ke oyo abima na president po bato balande bamona ke eloko ya mokonzi balalala nde ebele akotisa mbongo. Bino ayebi ke bino bosukaka na bino kaka na ba malewa. Hum? Ayebi ke bino bosuka kaka na ba malewa bino bosalaka kaka ba emission kaka kende porte Koffi plainte abona ye ye azoluka ne mbongo atiki maman bango na ba leki ne na kin ye aye ne na système ya mbongo na maboko masoko na mbetu nde makambu ye ayo sala na poto eloko nini yango hum soki mutu alingi ne ki camarade na bino te eya problème te eya problème te. Lelo bino bokufela nde kaka ki camarade? Sikoyo botala betise banda boyaki no bosali ata buzz te ata eloko mwa makasi esepelisa ata ba ba wario bamona penza ke ah president amemaki bato penza babakisi un plus. Longola mwana mwana na memi ye nalongola mwana ebongo mwana na kati ya video na memi ye na maboko na osala live yango boyoka ndenge opema oh. Na memi ye ti ana maboko na nga na pembeni ya live nalongola esu mwana kolongola kolongola nde ye wana nalalisi ye na nsima na nga nalalisi ye Hmm? Azo ronfle eh aza na nini miyoyo nautaki kosukola ye kuzulu na ba mayi wana hmm? Eh, boni ba manque ba respect boye eh mo pe boyokela pe eh mwasi ya mokonzi pe mawa Eh mo boyokelaki ye pe mawa po nayebi ke heure oyo telephone esone esone so akomi deja na niveau sika ya president yaya tokokota pe mbula sika botika pe moninga azala pe na kimia ti eh bino bomonaka kaka moto alobaka te moto alobaka te bino boyebi oyo ezalaka kati na ye ti bomonaki alobaka te ababa te oh boni kopesa ba golois matière boye. Likolo ya ba sentiment na bino, likolo ya ba buzz na bino, bozotala lisusu te. Po nga ndenge tala bino boyebi Gracia te, nga navanda na Gracia, bomoni eloko wana? Toza na bino ah. Gracia abeti yango po ye alingaka ki madame eh. Esala te ke oh biso nionso toa ndenge moko tosali hum ye abeti yango par rapport à ke batu bakota ye complexe ke eh ye abimaka na mokonzi lokuta Gracia. Lokuta. Dejà soki pe obimaka na mokonzi ndenge amemi yo lokola ngulu bongo bozoyaka na avion 4 4 5 5 seke kobima ngo pe eza na tina te respect pe eza te soki baobima na mokonzi ba voyageaka yo na mokonzi oh yo omonaka biso te bakendaka vude boke mboka moko boye bino embale kaka. Pona kobima ya bosangani boye kosambwisa mutu boye mama boni? Soki penza obimaka na mokonzi yango ya solo kaka nde otelengani na hotel bongo osambwisi nonso yo pe na mokonzi yango po yo wana mutu ya taux du jour lokuta omoni Gracia Ya Benita, Evi, bango misatu baza na lokuta moko, kindoki moko, kimito moko. Bango bakosaka lokola mutu azo kufa, bakosaka lokola mutu azo pema. Bango pe okoki kotia mutu na formol otie ye na frigo, ye azo kata yo kaka ba layi. Botaka Evi azalaka je gere la tete de mes enfants. Ndoki. Okoyoka pe yabe azo jure kuna lisoko lokola singa. Ndoki. Nde omoni Grace akomi nayebi ke bolingaka nga te naza rwandais te. Balingaka yo te pona lokuta pona ki mytho na yo. Pona ki mytho na yo. Baolingo te balingelo te nini? Ndenge ozo panza president sango ke abimaka na yo sikoyo oyebisaki president te ke mama bokilo kuna ayaki na mbongo ya Noël te fallaki osenga boss Jimmy Belawu oyebisaki president te zoba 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 eloba boketshu boni boye mama. Baninga basilamaka. Demeure ayaki a creaki mua ecurie na ye, asanganaka ne na batu te par rapport ya kibombanda, azalaki coin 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 na ye. A vivre te. Yo pe okoki osala pe coin na yo na ndenge mosusu. Yo coin na yo il faut kaka o taper fort. Fort yango pe o taper na orchestre yango. Nde nayebeli pe mambo ya musique yango nde ekendaka mama. Makambo olobi ezala ya solo to ezala ya lokuta eh. Nde pe toyebeli mwasi oyo ya ndaku mama president ekita emata oko olongwe dejà na orchestre miyebaka va ba annonce yo moi je t'annonce ata eza mambo ya lokuta bakomi otalela yo na manette na niopi postaka biposta posta na oposte te okolala okosutuka pinke Ba desactiver oyebi pe nzela ambassade okotisi ba dossier soit ozongeli panzu abali yo lisusu na adresse na brazza na identite na brazza eh ya chance na vie eyaka mbala moko to mosusu nzambe ayokeli yo mawa Nde papa ya bino kuna abelaka liboma na Angola wana mbongo otinda ye kisi te kote oyo pe maman ya bino banda 2016 soki 2015 na ovanda na yo na ndaku maman ya bino azalaka makasi obanda ye deja kindumba maman ya bino oyo aza ata na courage ateka ata fufu ale te ye faut kaka oke osala kindumba oyo ya kolia Nzambe soki ayokeli yo mawa atali kaka goigoi ya mama ya bino abi mama oyo soki nasungi mwana ne te mama oyo akokufa na goigoi. Na Kinshasa wana tomonaka na ba mama 50 ans kotia ata basa malala na mutu. Tokomona pena mama 55 ans avandi ne pena batieli ye sani na fufu liboso ya porte azoteka ba sakombi ya fufu azozwa ba benefice aolesa bana na ye. Mais yo mama ya bino heure nayebaka oyo deja na ba 2015 wana elongi ya mama ya bino ezalaki deja ya ba 48 ans donc elakisi ke abotaki yo trop jeune. Na ba 48 a 50 ans na mutu ano makasi. Oh nga mama na nga kuta na 66 ans. Mais soki na na likambo la buka à 5 heures na molili ata azoyoka makolo pasi azoyoka mokongo pasi aolamuka po ayebi ke eza urgence. Eya makambo ya moto na lolemo eyinda na France mama na nga ando lela makolo pasi mais alongwa de Belgique à France. Malgre azoyoka bien te akokoka kotambola te mais atali ke naa na choix te. Sikoyo yo osimbaka mbongo soki opesi mama bino meme 300 abanda mombongo. Akobanda ozwa mwa benefice. Toboyi te ba mombongo ya Kinshasa wana ekweyaka kweyaka nango mais azalaka quand meme na fond na ye oyo ayebi ke ata mosusu nakendaka ata ata lufu kosomba ata ba biloko ya ndaku na ye awa namatisi ba prix likolo namatisi ata mwa ba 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 1000 francs 1000 francs likolo esala ke par jour tosalaka ata mwa wenze ya 3000 par jour ata toza na eloko ya kolia soki pe Grace azwi abakiseli biso soki azwi te l'essentiel tolala nzala te mais mama na bino koteka alingi oteka te. Alingi mombongo te ye alingi kaka soki yo ozui mbongo elie kaka mobali moko panzu na enveloppe ya pamba okopere na ye mama ah poto ezali vanda kimia alingi kaka kolata veste batie epaulette na ceinture eza te azui singa kwanga niongi loketu luketu eza un quart lokola ya nga ye wana kaka na sima oh grace abali grace abali te mama ça quelque chose soutenir mwana na yo. Baninga bazalaka ata zala ata mwana mabe ya bilobaloba mwana mabe ya kindumba maman okoya kokunda mwana no pour rien mibali nioso batu nioso obima na bango oyebi te mutu mususu omoni kaka okanisa ke oyo aza na sida akoza nzoka ane na sida te ma ane na milimo mabe na nzoto azoluka mutu akolekisa likolo ya kobokola famille likolo ya futa ya baleki minerval okoya kozanga mwana no pamba oza mama ndeni mama abetaka mesa oyebi pe nzambe. Oh. Oh mama nde nini? Poso neti ba mama na neti ya biso boye. Mwana no na France. Abenge mama eboki place boboki ozwa 500. Mama aza mama responsable otuna mwana yo. Boni pasi ekomisa bino pe ba sans esprit boye ki autorité ki mama esili oliko pasi. Est-ce que lakisi so mwana azoleso azobokolo yenda komi mama yo komi mwana? Non. Mwana ata azosala yo nyonso yo otikali kaka mama. Po yo moto obota ye. Mama biso azala so apekisi nga likambo na boyoka aganga te akoyebi so soki kaka osali yango nga na okima wana kimwana esili soki kaka na raisonne heure okima wana kimwana esila natiaka monoko natie monoko natie monoko ti kota suka na osaka oyo alobi po ba mama baaka mibale te soki ba mama yango toza na bango tomonaka bango pamba azala te nde okoyeba valeur ya mama te azala te sikoyo yo mama oboti mwana wa mwasi kaka moko na bana mibali kaka mwa lisu no moko bozela tolekisa mwa ndambu mpo tolingi tokóma na suka tolakisa mwa ndambu ti courage yo a soldat mambo bana kokipe te so oza problème mwana tu appelle problème ya nini yaya oyebi biso bakanda bamama bana toaka na bango te yaya e yo ozela nga papa aza oh, neti ka volke esalama ata kote baokunde do trace ezala ata te do tozala ata na place oke naza boye nde baninga bakangaka oh le 31 nakosala boye okita kin ba desactive otikali na kasha passeport otikali na photo nazwaka visa 50 ans mais nakendaka tour moko ba desactive mpo bino wana ba visa ba 50 ans na ba 100 ans donc bokomi na ba visa ba 100 ans mais bozangeli yango kimia kokita Kinshasa ekomi ya keba keba boyebi nanu te eloko nini ekolanda nsima visa 50 ans eloko liboso ekoki olanda e visa ya 50 ans Karine Mokonzi oza moto etikali ba désactiver 49 en tout cas kaka na lisolo nazwaka nakendaka yaya bato ya passe tokoma ebele mpo biso tokomaka bato ya passe nabimisaka nasalaka nga nayembaka yaya yo na biso yoka lokolo na nga mpenza nde ozolanda okotikaka kaka nazwaka biso nde fali amemaka mais otikali 49 et demi ba désactiver lokola bino bolingaka so likambo ekomi nde bokomi mami ayaki na raison ta makambo ta makambo ntango yango oyo e ntango ya koloba tala makambo la baronne oyo ntango ya koyoka ye boyoka bosilama mosusu mpe yo jael tolobana te mama likambo nini yango ye poto na mobali ya bato christian a bakataka na bango bato bamatama bakataka bato bilongi wana na vie ya komela vie ya cigarette wana vie nano ya soki balala ekoma totina motu yaya awa mibali ba célibataire bazalaka na bango te awa mibali nyonso bazalaka na babasi na bango na bamama bana na bango bazonganaka apaka nga nakutana ye na lisheki oyo tokozonganaka te ata simbi kisi ata asali magie na bango nini oza moto franchement nga niveau na nga te ye nga naza trop ba ye aza likolo makasi fo alinga bato ya likolo lokwa ye me baoyo nyonso batikali awa mibali yango bazalaka na basi na bango. Oyokaki moto amataki aloba yani ndenge azokosa oke bakabwana na mwasi ne lokuta yaya. Et puis mabe mibali yango eh. Heure mama bana nao bando beto bapekisaka na bango te bango moko bamataka ba fenetre kimia obanga mbila so akweyi. Donc yo so ozozela mobali okotelo tuna Magali soki Magali soki Nathalie mwa mwasi oyo mama bana ya ya Isaac Parker akenda obenga akomi akofinafina telefone namoni video akomi kaka me boboyana ti ah baboyanaka na bango te bato ya lokuta akokoyi biso na kabona na mama bana me balalanaka epuis ozokamwa ke oyo na mama bana bokabona me soki mama mwana ye wana ah, mama mwana bandi na kovuka na ye mobali yango otikali lokola Magali wana nde atikali iyolela bavuki na mobali yango bayebisaki bakabona okomotuni. En bref, tokomi na biso na suka. Vraiment, Jael Show, yoka conseil oyo Karine Mokonzi la baronne, mama ya YouTube, azopesa yo. Ezali azosala comédie te ke mpo olobaki azosala comédie, azoyebisa yo vérité oyo elekaka na poto. Donc yo moko fo tia mayele, hein? Lolenge Fally Ipupa abengisi yo na poto, franchement tia mayele, yeba ke otiki bana na nsima na yo, hein? Otunaka otunaka ezalaka ndenge nini, visa bazwelaka wapi mpo na aide bana na ngai na kosala ndenge nini. Donc eza bongo verite ya poto. Bino bokanisaka boza na Afrique kuna bomoni ke neti awa mapa ekweyaka na nzete nyonso eloko balokotaka. Non, awa biso tobimaka na ntongo oke kodebrie bana mpe mwana na mwana abimi. Donc tokendaka na misala, tozokende kolela parce que bana bazaka bana mike, bana baza kokende na classe na plein na hiver, malili, me mwana aza kokende mpe bana mpe bazokende na ndenge na bango, yo mpe mama mpe na ndenge, papa mpe na ndenge. Donc biso ezalaka bongo. Ah, mapa ekweyaka na nzete te, ah, balokotaka te ndenge bino bando okanisaka na Afrique ke na poto nyonso ezali facile te. Facilité awa ezalaka nango te. Mondele akabaka mbongo ye na facile te, voire même 50 centime soki okei na magasin osomba basala bachat ezangi, ata ozwaki kadi ya kotonda okozongisa nyonso mpo a cause na 50 centime, mpo na kolakisa ke nyonso ezalaka ya ofele te. Donc bino kuna telema na motu botia nyonso kaka ezalaka facile yango wana, mais tia na motu na oke oza na bana kosalela plaisir te, oza mwana moke te, oza mama mokolo eh, oza mpe na 30 ans te, oza plus de 30 ans, 40 ans eza moke te, eza ebele. Oyo deja mondele deja asi asilisa nyonso, asomba ndako na ye, asala misala na ye, deja azoprepare pension na ye. Me biso telema toyaka na biso kodebrie, tobatikelaka biso eloko te, ni papa ni mama ke atikela bomengo. Yo moko bundana nango ti yo moko oluka ko kobongisa vie na yo na ya bana na yo, sino te ezalaka milelo na milelo. Donc eteya bino, zwa conseil wana na yo Gracia kimonene wana mpe kibungai osalaka neti oleki bato, oza eloko te eh, oza eloko te. Donc oke na mboka ya bato komisala te, omilakisa mapeka, ata moto alingi akabela yo azomona deja ke okoka, or ke oza rien, ozosouffrir. Yo ka baverité ekomi kobima kaka moko azobimisa kuna, Ozoyoka baverité ba ozobimisa ke babengi soki dimi bilai soit na mama na bino mbongo alia na le 25, eza soni eh, eza komikitisa. Donc eza yo moko mpona kolasaki bino bolingaka kibungai kibungai eza nango nazanga ntina. Zala simple mpo moto aluka koede yo, me soki yo moko omilakisi omimatisi mapeka eza bien te. En tout cas Jael Show, zwa conseil eza gratuit, zwa conseil eza gratuitement. Balobi bien soki boke kuna bakoactive, donc boka désactive donc ba passeport na bino. Donc eza passeport te, donc eza visa. Okende na passeport mpo batiela visa na passeport mpo voyage, okomona baboyi ere yo kokotisa passeport. Ale zelaka passeport mpo okende babenga yo okende kozwa visa, passeport ebimaka te. Donc yango wana place bakomela parce que bamosusu bazoexpliquer yango bien te. Ezalaka ke oke na passeport na yo mpo batiela yo visa mpo oluka kovoyage, okende kokotisa yango, ozo kozela peut-être bapesaki yo na une semaine okende kozwa passeport na yo, une semaine eleki, okobenga zela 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 ti un mois ti 2 mois, ale bameli yo passeport, c'est ça. Donc miyebela boyeli na boyeli musique me boyeli koswana. Donc yango wana résultat nango yango wana bokozwa. Surtout yo Jael, monoko wana ofungolaka neti Nani neti ngubu alingi amela motu na kati ya mai, antuka okotikalaka na monoko wana. Comme oza star, okobundana na yo moko na star na yo. Eteya baoyo mosusu eh, bakoya na nsima bazolela mpe bavoyage, bokolela boko mai ya misu. Moto akokabola bino mai ya misu aza te, parce que baoyo baye liboso balakisi exemple ya mabe na liboso ya artiste na biso. En tout cas, eteya bino. Merci, eza ka conseil à prendre ou à laisser. C'est Noela TV. Bopartage, bos'abonner, boaime mpe video na biso, ekosala biso bien. Bye bye la famille, au revoir.